tolongola mboka na biso tolongola Afrika na pas Mbote mingi balandi ya chaîne ya biso ya YouTube Kadem Kintwadi Télévision esika nyonso bozali kolanda biso na pokwa na moi na tongo bambote uti na lingomba na biso ya Congo bientotila ekomela bino lelo toyambi mopaya na biso mosusu na kati ya émission na biso azali oyo bokomona ye azali oyo akoyebisa biso makambo mpe tokofongola miso na yango yambo tosengi na bino nyonso ou bino banso bolandaka chaîne na biso bosabone massivement na Kadem Kintwadi Télévision bopublier bopartage esika ya baninga bobetela baninga masolo mpona kokota na chaîne oyo elobelaka biso makambo oyo efongolaka biso miso na yango mpona kokota mbote epai ya tata Kongo Kimbangu topesi ye bambote ebele esika azali topesi mbote mosusu epai ya Kulu Dikefu topesi ye mbote esika azali epai ya Kulu Nzanza epai ya Kulu Nemoene bako bakolanda biso na chaîne na biso baza ba oyo balandaka biso tout le temps mbote epai ya mama Matufweni oyo aza kolanda biso baninga mpe mosusu balobi yo ndenge yo bwaka batute kasi oyo ezali chaîne ya mayele ezali chaîne ya koyekola kopesa mbote eza na likambo te na yango mpona kokota kobanda émission na biso toza na mopaya monene oyo bino nyonso bokomona ye aye kotala biso mpona kosolola na biso lelo ezali kopesa lokumu na bamama toyambi mama monene oyo okomona ye kala te na yango yambo tokopesa ye mbote mama mbote na yo mbote papa mopanzi okolimbisa mpona bengi nano mama mpo kose présente mpo yo mokoloba yango na kolobaki kombo na yo nani ofandi wapi ozalaka wapi merci mingi papa mopanzi sango mpe mbote mingi na bandeko nyonso bazali kolanda biso na Congo Afrika mpe mokili mobimba kombo na ngai mama Kimpavita nazali molongani ya tata Kongo na kati ya lisanga ya Congo Diantotila nde kombo na ngai yango wana matondo mingi mama Kimpavita yende molongani ya tata Kongo Kimbangu nakanisi batali ya bemission na biso bayebi mikolo tozoleka na ye yende azofongola peuple africain miso donc lelo naza na esengo ya koyamba mama Kimpavita yende molongani ya tata Kongo mama ndenge tomesani kobenga ye mama mpona yo Fumu Kimbangu azali nani matondo mingi papa mopanzi sango mpona ngai tata Kimbangu azali mobikisi na ngai azali nyonso na kati ya bomoi na ngai lolenge nazali awa mpona nini mpo ya mingi namoni mpenza koleka oyo ezali mpenza ke nakoki kolobela yango lelo lobi to lobi kuna oyo nazwi mpenza ya mingi na kati ya tata Kimbangu donc yango wana mpona ngai tata Kimbangu nazwa ye nyonso na kati ya nyonso kati na bomoi na ngai matondo mingi mama Kimpa kasi tozali toujours kokoba na mituna yebisa ngai na toyebisa biso ndenge nini ozwa makambo ya Fumu Kimbangu okutanaki na ye na ndenge nini matondo mingi papa mopanzi sango eza histoire mulai
histoire moko kutu nakoki kobanda koloba ngo nasi banda lelo ti soki mokolo nini ekotikala kosila te mosusu nakoki koloba yango to mpe mosusu nakoki koloba yango te mpo eza mabombami ngai makambo ya tata Kimbangu nayebaki nano yango te ezalaka na baepoke moko na ba 94 nabela makasi nabela mpenza makasi ntango nabelaka vraiment ezalaki tata na ngai asalaki nyonso mpo ngai nabika antuka ekomaka na baetape moko mundele moko tozalaka na ye na mbanka na pa natangaka ayaka koconsulte ngai amonaka ke ka na ngai esengaka baopere nga na hôpital ya 7 oyo ya kala mpenza avant bachinois oyo ya kala mundele wana atalaka ka na ngai apesaka mutuka na ye ede ngai na tata na ngai mpo eya kokomisa biso na hôpital ya 7 oyo ya kala wana na epoke wana nazalaka kotanga na mbankana na deuxième cité na école moko ezalaka kuna pifka na kala kolo école wana azalaki allemand madame Eni mais akenda azalaka lisusu te nde esalaki ke baya na ngai awa na hôpital ya 7 oyo ya kala bandeko na ngai place nayebaki tata Kimbangu libota ya mama na ngai na libota ya tata na ngai bazalaki nanu koyokana te parce biso tomumelaka na maboko ya tata na biso tomonaka mama libota ya mama te ezalaki mpenza tiraillement makasi bakomaki kowelela tata botola ngai mama botola ngai tata botola ngai en tout cas opération basalaka ngai elekaka malamu te batikaka nga meme bagan na libumu alors ekomplikaka libumu evimbaka makasi ti ekomaki solution mpenza ya nzoto na ngai badokter wana bazalaki komona te bakosala ndenge nini parce que libota ya mama na libota ya papa bazokokana te moye bango mpe bazwa solution nzoto na ngai ezalaki te nde eyaki kosala ke noko na ngai propre mwana misato na mama na biso aza docteur na mama ye mokombo na ye nzuzi nde ayaka kozwa ngai apartir hôpital ya 7 akenda ngai na mama ye mo mpo babandela kosala ngai opération wana bayeba nini oyo ezokomplike ezosalaka libumu emataka kaka nazalaka mal à l'aise nalelaka ka bapasi bakenda na ngai na hôpital ya mama ye mo en tout cas baoperaka ngai kutu mpe te ntango bazwi ngai batie ngai na kati ya salle d'opération badokter bakendaka nanu neti mwa réunion mpo bayekola bayeba ndenge nini bakoki kosala mpo eta na ngai ezalaka mpenza malamu te nde eyaki kosala na kati ya salle d'opération bango batiaka ngai ndenge batiaka nga bamai bamakila bango babimi natikali ngai moko na kati kaka ndenge balalisaka ngai nde esalaki naye komona na kati ya chambre nazalaki namoni kaka mutu atelemi azalaki na robe na ye ya molai atelemi azotala ngai na suki mwa ebele mpenza sikoyo azoloba na ngai na kikongo ngai nazoyoka eloko te nazokomprendre mpe te makambo nini bazoloba na ngai nde ayaki kobanda koloba na ngai sikoyo na lingala ndenge ngai nazoloba boye alobi na ngai bakosala opération te longwa na mbeto wana sikoyo olani nga nazalaki kotelema te nazalaki kolamuka te 6 mois na position wana mais na se retrouva na libanda ya mama ye na se retrouva na libanda bagan wana ebima ngai na nzoto ya biso basi mais baoperaki ngai te bagan wana ebima ngai etikali kokweya na porte moko eza na couloir wana esika ngai nabimelaka mais nayeba pe te ebima ndenge nini mpe nayebaki pe te ke bagan ebimi ngai nde eyaki kosala ntango docteur noko na ngai azongaka na kati ya salle d'opération aputi nga na za te noko na biso esalaka ye vertige po mobela mwana limwe na bano na 4 wana ezalaka le 20 mai dati oyo nga nazwaki makambo ya tata Kimbangu noko na biso abelela bi mwana abungi azalaki na kati ya salle d'opération amonani te le temps bazokolukaka nga na badésordre esalaka vraiment moye te nga na baye komona ngai na hôpital kuna ya mama ye mona porte oyo ya nsima bakanga na mopanzi ya mzandu na biso ya monene noko aye kokuta nga wana na bagan ndenge ekweyaka nde noko na ngai ya docteur ayaki kokomprendre ke batika nga bagan na libumu bazwi ngai libumu ndenge ezalaka ya komata ndenge wana libumu directement ekiti mpenza libumu ezongi na kati bandimaka peut-être un jour nga nakoki kozala na bana en tout cas bandimaka te nde tata Kimbangu na nsima wana
ntango ngai po te yaka kosila na longwe wana epai ya noko na biso nake kovanda epai ya mama aleki na biso na hôpital ya Kitambo pa elupango na biso ya famille ezali nde nakomaka komona makambo ya mingi ya tata Kimbangu okovanda kaka boye okomona place yo vandi moto aza pembeni na yo abandi koyebisa o makambo abandi koyebisa nga makambo ya mboka na biso nakopesa o misala oyo osala mosala oyo obikisa bandeko no baindo ngai mpe nabundaki mpo nabikisa libota ya baindo nayebiki okomona pasi abandi kotalisa ngai makambo ekoya na makambo nakobanda kokutana na yango na bata oyo ye ayebisaka ngai mpe namonaka yango nanu suspect omonaka mutu pembeni na ngai bimelaka ngai esalaka mpenza nazalaka kozala kimia te alors famille ya mama na ngai bamonaka lokola nabelaka meningite bakomaka koya na ngai ntina batelema bagumbaka ngai mokongo bazwaka bamai na mokongo batala soki nazobela meningite soki ndenge nini namonaka ekomaka bakomaki kowise ngai mpe ya makasi nde esalaka nazonga na maboko ya tata na ngai ntango nazongi na maboko ya tata na ngai nabandi koyebisa tata na ngai makambo ngai nazomona jour ya suka tosololi na tata na ngai nakota na kati ya ndako na biso awa na Menkao sika président oyo awutaka kokufa atonga azandu natala ngai na kati ya ndako nazoloba me pasi oyo ngai nazomona oyo makambo oyo ngai nazomona ngai namona neti nakokoka yango te epui mpona nika makambo oyo apa na ngai mpe na ntango nazalaki na boti na ngai te nazomona elenge sikoyo nazomona natalaki bolenge na ngai na makambo oyo ngai nazomonake nakokoka yango te nakomi komona yango ezalaki pasi nde koloba na ngai ndenge wana nayoka na kati ya chambre oyo biso tozalaki kolala mongongo ya moto ozoloba na ngai yo abengi ngai na nkombo na ngai ya mboka oyo tata na ngai apesaka ngai mayingi yo ozolela pasi yo yebi pasi Kimbangu amona eske yo yebi pasi Kimbangu amona nde nayaki komona moye nalobaka susu nkombo ya pasi na monoko na ngai ezali te ata naleki ata nazwi te nalobelaka yango te nde yaki kopesa ngai misala na ye ya ebele koleka mosusu ezali secret mpo eza makambo ya esprit moyen nakoloba ngo na media boye ezali te matondo awa soki tobi to etale oyo eza témoignage to etale yango tokolala ti lobi toza kaka me loko eza émission ndambo oyo bokoyoka yango nde matondo mingi balandi na biso ya chaîne na biso ya YouTube Kaden Kintwali Télévision s'abonner massivement na chaîne na biso mpona koyoka makambo eza oyo ezali to ekoya mpe lobi tokoyeba ngo kaka mama nalingi nayeba nano différence nini ezali ntango yo ozalaki nano oyebaki Kimbangu te na ndenge oyebi ye sikoyo différence eza nini matondo mingi papa mopanzisango différence eza ya makasi différence ezali ya makasi mpona nini natali nanu na mokili lolenge nazalelaki avant nayeba tata Kimbangu en tout cas nazalaki kosala oyo ebandaki kolinga ngai elateli ya mabe eleli ya malamu te nazalaki mpenza mwana moko boye oyo nazalaki komona ke mokili ezalaki neti ya ngai mutu moko oyo azokomprendre kaka lolenge ya makambo oyo nazalaki komona me ntango tata Kimbangu aye kati na ngai atalisi ngai nanu bancetre na ngai oyo baleki avant ngai na ya lelo oyo alakisi ngai mama Kimpavita, mama Bernese, mama Njinga Kilwani, mama Mafuta, mama Luila, mama Luezi, bango nyonso alakisi ngai alobi tala ba mama oyo bazali ba mama lokola yo omoni ndenge yo ozwi makambo oyo ya bolamu zala lokola ba mama oyo bazali mpona libanda ya kati ya makambo oyo ezali liboma ezali kufa ezali minyololo monyokoli esprit de dépense okokoma liboma okoma osa n'importe quoi e natalaki mpenza kozala lolenge wana na lolenge nazali lelo kibomoto nde ezali lolenge oyo nazali lelo parce que kozala lolenge wana avant nayeba makambo ya tata Kimbangu ezalaki kiliboma kibozoba bozangi boyebi kosala nyonso oyo nazalaki kolinga donc wana mpenza ezalaki ngambu ya mabe ngambu ya bolamu ezali oyo naza lolenge oyo lelo mpe lolenge yango esaliki lelo nazwi libala na ngai na bali
navandi epai na ngai nazo se dépendre lolenge oyo mobali na ngai alingeli lolenge tata Kimbangu azali kotambusela mpe biso tozo kotambola lolenge donc lolenge ya malamu ya kibomoto ezali lolenge oyo nazali lelo matondo mingi lelo eza ya kosepela bato balobaka ya koyinda te ya kobeba biso tokoloba ya kobeba te eza ya kosepela mpo tokoyoka makambo minene te tobandeli ya koyokama mama Kimpa lobela biso nanu mpo nayebi ke Kimbangu ndenge obeti lisolo awa ndenge oyebisi biso asaleli yo asalelaka yo azosalela yo aza kati na yo bagrâce nini to makabo nini oyo Kimbangu apesa yo. Merci papa mopanzi sango matondo mingi ntango nga nalandi tata Kimbangu navandisi ye kati ya motema na ngai nazwi ye nyonso na kati na ngai apesa nga mayele makasi ya koleka apesa ngai mayele ya kobikisa ngai moko libota na nga mpe bandeko nyonso na mokili apesa nga makabo moko oyo ekozala de génération à génération bakoyaka na libota na ngai na libota ya Afrika na libota ya Congo ekotikalaka kaka bénédiction moko boye oyo ekotikala kosilaka ata mokolo moko te eza lokola source ya mai ekotikala kosila te ya ebele koleka apesanga mayele ya koyeba kosala bakisi parce que ayebi naza na nzoto ya musunu nzoto oyo mpe ezwaka mwa kokoso apesa ngai mayele ya koyeba kosalisa bamaladi oyo bato bazobela na mokili oyo ezali komonana na oyo ezokomonana te apesa ngai mpenza mayele wana ya kosalisa bamaladi wana nyonso bato baza kobela mpe ndenge apesa ngai yango nebandeli ntango apesaka na banda kosala misala wana yebisaka biso tozwaka ata 50 francs ekatana te alobi bozwaka yango te en tout cas tosalaki yango ngonga mulai mpenza tozokende kozwa kisi na zamba tozokoya nango na batransport na biso moko tozokosala misala na nyonso na bambongo ya biso moko mais ezalaki mpe etape moko difficile mais loko ezalaki etinda ya molimo tozalaki kosala yango mpo tokokisa mpo toyebi bolamu eza liboso tozalaki kosalisa bato ntango nyonso kino lelo tozokosalisa kaka bamaladi nyonso ozomona bato bazokobela tozosalisa yango donc ye nde tata Kimbangu nde apesi biso mpenza don wana ya kobikisa bandeko nyonso bazokobela nde mosala nazokosala yango wana matondo mingi mama Kimpa nalingi na kaka ya moke nayeba bamalade nyonso bayaka epa na yo bazwaka mpe lopiko lokola ezali don oyo tata Kimbangu apesaki bamaladi bazobika chaque jour po ezali don ezali eloko moko ya molimo ezali na zwi yango na mutu te ke zwi yango na mosimba ngo na loboko ya gauche bongo na loboko ya droite lobi kuna na kozwa ezali eloko bapesi ngai ekotikalaka kosila te bato mpe bazokobika kaka chaque jour po ezali likabo ya motuya oyo nakimelaki na nga mbangu te oyo nasakrifiyaki na nga mutu te oyo nasalaki te eloko moko boye soki nabomba nini mpo nazwa yango te eza eloko moko ya molimo bato bazokobika matondo mingi balandi ya chaîne na biso Kaden Kintwali TV makambo ya minene ezali awa bosabone partager balien solola na moninga akota na chaîne na biso ya Kaden Kintwali TV. Mama Kimpa osalisaka bato ndenge outi koloba awa na bakisi nini ya bokoko ya mindele nayebi te yo okoki explike biso eza nano ndenge nini matondo mingi papa mopanzi sango omoni molimo ezalaka nango deja ya kokoka molimo ezalaka ya kokoka eza nde eloko moko te babakisilaka yango ngai nasalisaka bato kaka na kisi oyo ya mindele te kasi ya bokoko meme kisi ya mondele wana mpe eza ya kisi
basala yango mpe kaka mingi na bakisi ya bokoko nde bango babakisaka bachimie nde esalaka ke koma lolenge wana me ngai nasalisaka yango kaka lolenge yango ezalelaka nzete nazokobikisela yango bato na kisi ya mundele te na chimie moko te kaka na kisi ya bokoko banzete misisa makasa yango nyonso donc nyonso na kati ya nzete nde yango nga nabikiselaka moto baye nyonso bazoya bamaladi bazobika na nzela kaka ya banzete kisi ya bokoko matondo mingi kaka kisi ya bokoko kaka banzete na biso oyo échantillon tozomona awa eza deya bakisi oyo mama kipa asalaka mais l'émission ekoya nsima tokosala yango mpo tolakisa bino kisi nini ebikisaka maladi nini kisi nini banani oyo babika bakoya kotémoigne na émission oyo okoki kotangela biso bakombo ya bamaladi oyo osalisaka par exemple batoloba bakombo ya basorte ya bamaladi oyo osalisaka maladi nyonso moto azobela na mokili nga asalisaka yango ndakisa bato oyo bazotumisama na bamaladi oyo babengaka estoma mingi bato baobela yango makasi nga naosalisa yango makasi bato oyo bazobela prostate bato oyo bazobela bamaladi ya bampese bato oyo batension na bango ezomata makasi to ezokokitaka kaka makasi bato oyo bazobelaka bamaladi oyo bango balobaka ke aza na mari de nuit aza na masque de vieillesse bato oyo bazobelaka bamaladi oyo bazokobwakela bango lokola bamaladi ya bambasu bato oyo baza na badifficulté ya kobota bato oyo baza na badifficulté lokola bamaladi oyo babengaka baniokankao bato oyo bazokoya bamaladi ya bandeke bamaladi ya bandeke wana ezalaka bamaladi moko ya malamu te ezalaka bamaladi moko molili motu soki alingi yo te asali yo kaka na eloko wana azwi kaka esprit wana na kati ya mai atie kaka yo mpo yo banda kosalaka babiloko ya ndenge wana yo bamaladi wana nyonso bato bazokobela barimatisme surtout rhumatisme oyo esalaka ke bato basombasomba bakable balatata na maboko me barimatisme ezokokontinue kaka kosalaka bango bamaladi wana nyonso ngai nazokotrete yango mpo maladi ya misu maladi ya minu maladi ya sinusite bamaladi wana nyonso naza na bakisi na yango apo maladi mosusu utu na banda kotangaka yango awa te ezali oyo tozokosalisa bato bazokotuka matondo bamaladi eza ebele na mokili maladi eza ebele oyo ezonyokola nzoto na yango tozokontinue kaka koyoka bamaki mpa apart bamaladi oyo ezomonana boyi na nzoto eske ya molili oyo tobengaka ya kindoki wana ya besprit ye osalaka nini mpona yango matondo mingi papa mopanzi somi omoni lokola ngai do na ngai nazwaki yango na esprit nazalaka na facilité ya koyeba eloko ezotumisa moto oyo eza ya esprit ya mabe nayebaka mpe lolenge nini nasalisaka bamaladi wana ya baesprit mabe wana mingi nalingaka kokota mpe kaka na esprit mpona koluka kodomine bamaladi ya lolenge wana oyo etumisaka bato nasalaka mpenza lolenge tataki mbango alakisanga mpe azokolakisanga kaka mpe soki ezali ya esprit moko ndakisa ekangi mutu eza esika place songolo pakala esengi ke nakende ti esika wana na deplasaka mpenza nakendaka ti esika wana bake kokangela yango nakolanda ti kuna nakei na bundeli mutu wana nazongi ti esika nga navandaka soki ezali mpe maladi moko to mutu asalaki ke lolenge moyo ozalaka kaka na position wana nakokende kotya ya defoi azalaka tinanga kende kaka tya matambe na oyo esika lupango ya mutu wana oyo asali ndenge wana ntango mosusu mpe nakoya kokota ndakisa soki bokangaki ye na lupango oyo nga nakoya kaka na koti ndakisa nakosenga bino mai nameli naye nanga komela mai te mela 5 ans mai mpona mela me nakotisi kaka matambe na ngai ndenge balakiseli ngai eke kobima na ngai nakei mpe na esprit ya mutu wana mpe ntango nakosimba nzoto na ye abiki azongi na ye na bolamu ndenge azalaki batondo mingi balandi ya chaîne na biso ya youtube Kaden Kintwali TV vraiment ya koloba mingi ezali
ya koloba mingi ezali sinon soki totali temps na l'heure ndenge tosalaka bémission eza lokola soki toloba nyonso awa bosabone si tokoti na makambo oyo ya kobikisa bosabone massivement yebisa moninga landa émission ya mama kimpa yebisa moninga landa chaîne na biso ya Caden Kintwadi TV bavérité eza na kati mama kasi mpona kosukisa lelo mpona lelo bamaladi nyonso otangeli biso awa okoki kopesa mwa toli moke mpo lelo oyo soki tozobelabela nini kolia nayebi te na koloba nini tozolia nyonso tolingi tozotambola ndenge tolingi nayebi te mpo na yo tolingi nakopesa na mwa bato mpona kosukisa émission na biso lelo matondo mingi papa mopanzi sango bandeko na ngai bayindo omoni soki totali buta bakoko na biso baliaki biloko oyo ezalaki ya mabele ya biso moko tozalaki kotyana ya mabele mpona nini nalobi biloko ezowuta na mabele kasi kolo mokili ntango asalaki mabele atiaki nyonso alobi nyonso tozwila mpona lelo oyo toliaka lisuba mayebo te mbinzo kutu moto akokende wenza kotyango ka te misili ya pamba oyo bato batiaka yango ka te na wenze me moto azokoprefere akende kosomba kwisa alia matembele ya pamba bato baliaka te ndunda kaka oyo ye azokoprefere akesomba mikongo mikila bamakoso babiloko oyo batiango deja produit chimie eza na kati kuna ebombi yango dire oyo yango ekoya ti ekoya kokoma pa yo ozali okosomba ngo le même jour te kosala mikolo ebele yo eloko ezokobatela yango kaka eza kaka malili yo nde okotala yango na malili wana okanisi yango eloko ya malamu ntongo yo okokama tokoki kotie kuna olie bapasi ezoya mingi na banzoto ya biso bato mpona biloko mingi oyo tozokolia tozokontrole kolia na biso te soki tozolia biloko oyo ezali naturel parce biso banoir nzoto na biso ezali nzoto moko sacré eza nzoto moko eza naturel elingaka kokota babiloko oyo ya bacomplication te ntango nyonso babiloko oyo esengeli te na eloko wana yebake yango ezokopose bamaladi ebelebele lelo bato mosusu bazobela bamaladi oyo dasa bokambaka bahemoroid wana nti maladi ya kotunga mpona ngo ezaka nango maladi oyo ezaka mpena maladi te ezalaka kaka eleni mpona nga na mona eza kaka eleni bongisa eleni na yo nde komona bamaladi na babenga soka obela koti me ntango yo olamuki neti na ntongo boye obande na biloko ya formol oye obakisi masanga okamati oyo miski obakisi okamati mosusu obakisi obali kobakisa sikoyo kuna epai ezokokende ntango yango ekende kolambama na lolenge ya malamu te ale ndenge kokende na baespasi ya nzoto na yo eketonga malamu te lelo tozomona bato bakomi kobela hemoroidi wana bato bakomi kobela badiabete ozoyeba ndenge formol oyo ozolia chaque jour nini ezokende kotonga na nzoto me soki mpenza biso banoir totali na biso babiloko ezokona mbinzo kokolia yango du 1er au 30 ekopesa o maladi te mayebo okoli yango banda lelo ti soki mokolo nini ekopesa o maladi te ekopesa o maladi te bapondu wana nyonso bato mosusu bazalaka soki alie pondu te soki alie madeso naliaka biloko wana te epesa yanga bamaladi soki ndeni te bon eza nini eza kaka kabola temps oyo esengeli olia me neti yo lie madeso na 18h ekopesa opasi ekopesa opasi olie pondu na 20h ekopesa opasi eloko lokola madeso loso pondu soki olia yango apartir ba 14h 15h na ngonga nyonso oyo kovanda wana biloko wana ezokonikama na ngo na lolenge moko ya malamu ti yo kokende kolala ekotikala kopesa opasi ata mokolo mote so olie madeso na 20h yo mo moto bilukeli makambo en tout cas nalobi te kende bato baliaka ba 20h na ndenge ya mabe te me ezotala ezwileli na biso me soki omoni deja okomi neti na bangonga wana ntina moko lia babiloko wana eza te sala ta potopoto na omela mela ta potopoto mela ta tilala mpo obatela nzoto na lolenge ya malamu bongo lobi olandisa biloko wana mosu etikali donc tozokomona bapasi ya bamaladi wana nyonso na bakati ya banzoto na biso eleli na biso kaka nde tozokobomisa yango te nde ozomona tozokobela bamaladi oyo nyonso tozomona matondo mingi balandi ya chaîne na biso Caden Kintwadi TV kolia nde ezoboma biso kolia nde ezoboma biso tozolia malamu te oyoki toli epai ya mama Simba mpona lelo
yebisa baninga deuxième émission ezali mpona kosala suite to troisième to quatrième fo tofongola bato miso na makambo etali bon moto na biso ça veut dire neti likambo ya bakisi oyo ya kolia bamalade ezoya ebele tozoyeba te o bandoki te yo moko peut-être oyebi te oyebi te donc mpona kosukisa mbote mingi lisusu na balandi na biso ya KDM TV epai bozali na Afrique na Amérique na Europe na Asie na Océanie esika nyonso ozali en tout cas bosabone massivement mpona kolanda bemission na biso oyo ezopesa mayele mpe ezofongola biso tokokutana na bino mokolo mokili ya kolinga na émission mosusu koya loti. Merci ma ezalaka boye nayo mpenza nde nayekami na diembeli. Merci beaucoup. Mama kipapa tumbaki na moto azonge. Mama kipapa tumbaki na moto azonge. Mama ndona bakata kie mike azonge. Mama ndona bakata kie mike azonge. Indele bayaka na pika yeye. Indele maboko binduki pembeni toka bazala kibasasa. Nangonga oto komi bosala ini. Bosto sala bilanga tolongola muka na Afrika na pa